Alléluia. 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 Il est vivant. Il est ressuscité. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Jésus. Qui? Jésus. Bandeko. Si kato komi na tabo toyoka kaya matangi mabiso. Litangi ya yango. Yesu asebi solo azali na pomo. Talatina enene toko sangelaka sango elamu. Na bokemi tola kutangi. Liloba ya Nzambe lokola likomami obuku ya bikelabi ya bapostolo. Oeteni ya zomi, molongo matuku misato na mine. Bakisa molongo matuku misato na sambo, kina moye matuku mine na misato. Mokolo Petro, akomi epai ya komanda moko wa Baroma, alobi na bato bazalaki wana. Boyebi mambi masalemaki oyude ya mobimba banda Galilea ntango Yohane asakolaki batisimo. Boyebi boniboni Nzambe atondisaki Yesu wa Nazarete na nguya ya Eli Mosantu. Boniboni Yesu azalaki kotambola bipai biso kosala bato se malamu mpe kobikisa baebanso bakangemi obowumbo bwa zabolo. Zambi Nzambe azalaki na ye. Biso bapostolo tomonaki maso asalaki omokili mwa Yuda mpe oYerusalem. Babomaki ye na bobaki ye okuruse. Kasi Nzambe asepesi ye nsima ya mikolo misato mpe apesi ye nguya ya komilakisa lisusu. Amilakisi na bato banso te, kasi se na banzembe neti baye Nzambe asili aponoki liboso biso baye toliaki mpe tomeleki na ye esika yoko nsima ya sekwa ya ye obawa. Atindaki biso toteya bato mpe tosakola te ye azali moto oyo Nzambe atiaki zuzi wa bato bazali na bomo na mpe baye bawa. Mpo ya ye baprofeta banso basakoli te, moto nyonso akoyamba ye akozwa bolimbisi masumu mpo ya ye. Bandeko, liloba ya Nzambe. Thank you.
Olanda wa sankukolo ona na Kristu ba kolos. Oeteni ya misato, molongo mwa ya kino mitano. Bandeko, soko bosekwi solo na Kristu elongo, boluka mambi malikolo. Esika Kristu azali, pe afandi olokoko la mobali la nzambi. Bo kanisa mambi malikolo, maye masete. Ya solo, bosili bowei na Kristu elongo. Bomo ibadino boboma misika wa ipa ya nzambi, elongo na Kristu. Ye Kristu azali bomo ibadino. Mokolo ye akomonono, bino pe bokomonono na kembo elongo na ye. Bandeko, thank you.
sima ya sabato na tatongo ezalaki na ino molili Maria wa Magdala akeye olilita amoni te libanga lilongwi omonoko mwalilita akeyi mbangu epai ya Simoni Petelo na moyekoli mosusu oyo Yesu azalaki kolinga alobi na bango balongoli mokonzi olilita mpe toyebi te esika bati ye. Petro na moyekoli mosusu bakeyi olilita banso babale batambwisi makolo kasi moyekoli mosusu aleki Petro na mbangu atiki ye nsima akomi liboso olilita asunani amoni bilamba bibale onse kasi akoti te. Petro alandi ye nsima ye mpe akomi ayingeki olilita amoni bilamba bilali onse na mpe elamba ebaziaki yizo moto elamba ena elali esika yoko na bilamba te kasi ezingami o esika esusu bongo sikawa moyekoli mosusu oyo ayaki olilita liboso akoti mpe amoni mpe ayambi naino bayekoli bayebaki te ete Yesu azingelaki kosekwa obawa lokola ekobami o mikanda misanto Bandeko Bobondo. Alléluia. Alléluia. Cha. Na sima kuna on dirait bat basalité. Na ebité na sima peut-être moi souci mais côté à l'imbosso kotoyo. Ayoki penza. Sha. Alléluia. Alléluia. Esengote. Esengo pona nini? Yesu a sekwi. Ezali esengo. Ekozala esengo soki toyambi ya solo te Yesu asekwi. Koyamba ezali mpona maloba kaka te. Koyamba te Yesu Kristo asekwi esengeli ezala na programe. Tolakisa yango na bizaleli. Na makambo manso tokosala. Mokristu mwa solo oyo atambolaki elongo na Yesu Kristu ntango Yesu Kristu akendeki na desert. Mokristu wana na eleko ya Kairesimo amilobeli nazali moto pamba esengeli nakangama na Yesu Kristu na ntina te mokolo mwa suka nakoka kosekwa na ye eloko. Nakoka kosekwa na ye eloko. Mokristu wana asaki nini mokolo mwa vendredi sa ntango tokendaki na nzela ya kuruze amilobelaki nazali mosumu nazali moto ya botawu nayebi te na mokolo ya lelo bakoboma Yesu Kristu mokonzi wa ngai kasi nayebi ke akosala nini akosekwa mpona yango ngai mokristu
esengeli nasala nini? Nasala nini? Lokola Yesu Kristo bakunda ye, nasala nini ngai mo Kristo? Nasala nini? Te mokolo afanelisa. To seguenante. Mokolo afanelisa. Mo Kristo asolo aidi ke bakunda Yesu Kristo. Na program. Lokola ye program wana Mo Kristo asolo tamo akei kusambela, akei kupundula nzela kuuze, aosa nini, lokola ebi ke azali mosumuki, akotia nini, ako, akosenga bolimbisi, mpona yango, enembo ya kosenga bolimbisi eza nini, ako, sala tumela, se bo, nyoso wala kosenga bolimbisi, pe, ako pesa, Mikumba maye mince miso et pas nani et pas à Yesu Christ nanti nate bisika bakunda Yesu Christ mikumba maye ekunda pona nini parce que a dit que na mokolo ya ya se kwa tango Yesu Christ a se kwa mikumba mina oya mabe ekotika na lilita yangonde ntina ya lilita oyo ezali lisusu na moto te le tombeau vide. C'est ça en fait le sens du tombeau vide. Le tombeau vide, c'est parce que nous qui croyons en Jésus-Christ et qui savons que Jésus est ressuscité, nous avons accepté aujourd'hui d'enterrer tous nos péchés, tous nos soucis pour les confier, les abandonner entre les mains de Dieu, entre les mains de Jésus-Christ. Akufana yango, amema yango, azwa mikumba wana, azwa mabema biso, tobonze liye nyos, oyo emaraki otumisa biso, tokei. Et le mot est que Jésus Christ, bisopé, toke kokunda, ma bema biso. Tokunde ma bema. Nantinate, mokolo Jésus Christ a bossé quoi? Ma bema na, ma tika. Parce que Jésus Christ a kolonga, liwa. Bisopé, toko ka kolonga, toko ka kolonga nini? Ma bema. Jésus Christ a kolonga, liwa. Biso pe tokolonga mabema biso. Tombeau vide. Résurrection. Ezali programme. Ezali vie. Ezali likamolie likwela bato. Nakala kasi lelo tokotisa yango na programme pe ezala vie ya biso ba Christ. Et ça a pas on dirait l'isapoté, histoire, et puis c'est passé. Non, et Seigneur, et ça a bon abisso, dans mon courant à l'éloque. Mon aïeur, que Jésus Christ a couvert, paix à ses quoi. Voilà, pour ses quoi est le mot de Jésus Christ. Pour ses quoi est le mot de Jésus Christ, ce qui te sait qu'il a nde tokoya koluka mambima mambima likolo totikali kokunda oya mabe madiso to sekwe lokola Yesu Kristo mpe lokola to sekwe lokola Yesu Kristo tokosala nini tokoluka mambima likolo na koluka mambima likolo ezali passe ya son. Mingi ya biso toka na maka na mambi manse. Toki maka wa mbamu na mambi manse. Esengeni na mokolo ya lelo. Toka nisa bisusu boni boni. Toko kiko kangama. Toko kiko luka mambi malikolo. Nini oyo toko kiko sala pote to laki sarabandeko. Teto za hiko kangama na mambi malikolo. Na kozwa
mingi mingi eloko moko oyo toyoki na sangwela tozali lokola na kati ya comparaison entre bato ya Yesu Kristo oyo asekwaki na bato ya Yesu Kristo oyo azali na ino na mwa soki yo ozali moto ya Yesu Kristo oyo asekwaki esengeli olakisa te ya solo na yo mpe oseki mingi kobanda mokolo ya lelo nayebi ke tozali kokoba koluka mayema koyi kosunga biso mpo te na mokolo ya suka tokoka kokutana na nzambe kasi botaokwa biso ezali kokweisa biso na ino mpona yango esengeli totika bato ya kokangama na botaokwa biso te kasi tomeka kobunda mpo te toluka eloko nini oyo na paska ya 2019 esali ke ngai kingangi na kokangama na eloko wana paske na mokolo wana nazwaki mokano ya kotika mpe kolakisa na bandeko mabe na ngai mpe kobongwana ya ngai nalingi nakangama mingimingi na likambo moko oyo toyoki na sango elamu bipai wapi bazali kobetele biso lisolo ya bayekoli babale ezali bongo simoni na yohani simoni ye nde bapesaki nini bapesaki nini bapesaki nini bokonzi bafumola ya eklesia simoni petre yohani azalaki nani yohani azalaki nani moyekoli oyo yesu abandaki kolinga mingi ndenge ye moko akomi ye moko mbuto akomia oyo totangi ezali sango elamu lokola santo yohane akomi alobi ke ye babandaki kolinga ye mingi ye moko akomia baye mosusu bakomaki yango me likambo te ye ayebi ke babandaki kolinga ye mingi kasi ntango baye koyebisa bango ke yesu kristo azali lisusu na kati ya libita te asalaki nini bakei elongo na nani na simoni petre bakei na lombango batamboli nani alingaki mbango yohane akomi oleleta moto ya liboso ntango akomi asalaki nini atelemi asunami atali soki ya solo yesu kristo nzoto ya yesu kristo ezali na kati kasi akoti te asalaki nini asalaki nini azelaki azelaki nani azelaki petre mpona nini mpona nini mpona nini aza mokonzi aza mokolo azeli ye mutu alekaki na mbango ye mutu balekaki kolinga kasi malgre baprivilege nyonso mibale wana aboyi bokonzi ya petro te azeli alobi ngai nayebi ke petro ye nde mokonzi ye mpe mokolo tika na zela peut-être ke petro azalaki mpenza mayele te parceke mayele mingi te peut-être nalobi yango parceke abandaki koyanola mbango soki yesu atuni ye mutu abandaki kolo yo nazali nani yozali mokonzi mesia ainsi de suite donc ezalaki mayele mais mayele na ye mingi mingi azalaki na boyambi ye yohane azalaki jeune elenge azalaki mpe mayele
akoba ki moi makambo ebele o etali Yesu Kristo ayeba ki pe ke azaki na privilège mosusu yende babalaki kolinga mingi koleka na kati ya bayekoli basi kasi na lelita lokola likambo lina litaki hierarchi ye alobi na kobotolo Petro bokonzi te elakisi nini Yohana azalaki moto ya botosi eloko nalingi nalobela mingi na mokolo ya lelo ya moa kasi ngai te nakoloba ngai nakoproposé bino botosi soki totali na kati ya biso botosi ezokozanga mingi na kati ya bato kozanga botosi ezomema biso na banzela ya mabe kidi kidi kozanga botosi ezosalisa biso mabe mingi bozangi botosi ezosala ke biso nyonso tokoma ndenge moko tokanisaka ke toza kaka ndenge moko kozanga botosi alors nalingi natuna sikawa bino basi oyo tokoki kozwa lokola décision résolution mpona ndenge soki totali ntinatinga na biso na kati ya mabota na biso na kati ya bisika kokendeka kosala na kati ya omoneri bato oyo bazangi botosi basalaka nini bato bazangi botosi basalaka nini parmi makambo nalingi nayoka ngo epa na bino ebimala epa na bino ba oyo bazangi botosi basalaka nini I'm sorry. Yeah. Pardon? Songi songi. Songi muta zangi botosi. Akomaka moto ya songi songi. Eza bongo? Ok. Nini lisusu? Lolendo. Muto azali botosi. Azali moto ya lolendo. On dit bien, voilà. Total, songi songi, Lolendo, nini susu. Pardon. Lokuta, moto azani motosi, aozala moto ya lokuta. On dit bien, voilà. Tous au coup, nini susu. Pardon. Impoli. Moto azali botosi azali impoli. Impolitesse ekobima mingi mingi na nzela ya koyima yima. Toyokani impoli akosala nini ye alobi azokanisa azali nani naleki ye na diplome naleki ye na mayele naleki ye na bwanya naleki ye na nini na makasi alors donc naokipe ye te impoli donc il faut namilakisa et puis alors nabo ya botosi voilà bozangi botosi nini susu oye pardon oui orgueil lolendo ye sorry la haine mutu azangi botosi aozala moto ya moto ya koyina akoyina parce que kozanga botosi moto azangi botosi akoloba ye lokola azotindatina ngai naosala nini ifo na nayina ye oyini ye mpo okakamana nani na mbutu mosusu oyo yo okoki kodomine tomoni toyoki tondimi yango voilà tozokuba merci moto azangi botosi asala nini moyini moyini moto azangi botosi ayiba tondimi yango ah ben voilà moto azangi botosi akoyiba
parce que attaque au pays ici hier à côté de quelqu'un hier disait la disait que moninga oyo osala ezama be ah na boyo que la yote pambate hier nzambe na ye to Yesu Kristo na ye azali na ino ya ko kufa moto azali ko to se azali lisusu Mopanzi, voilà, Motoazani Motosi. Oui, Akopanza, Akopanza, Akolingate, Batwasanana, parce que Akokanisake, Baibasanani, Bako Tia Likita, Kona Ye, Bako Tomoye, le Kona Ye, Adobakamakamoetai Balina, alors, Salanini, Akopanza, divisé pour mieux règne. Moutouazani moto ça sert à rien de sous hein? Sorry? À ce cas-là, mon limite, jamais, moutouazani moto a appelé au sein de mon limite. Donc, c'est normal. Voilà, moutouazani moto c'est à ce cas-là, mon limite, paye, le col allié à ce cas-là, mon limite, à vous en aller. A Bolimisa, te. Ni Lissus. Hein? Oui. Moto Azali, Motosi, Azali na Bolingo, te. Azali pena, mawa, te. Mwana Bolinga, mawa, te. Moto Azali, Motosi. Parce que, bah oui, hein, nous sommes tous égaux. Voilà. Nivellement par le bas. Moto Azani Motosi Andimelaka to Andimaka Mbolamu ya Moninga te. Moninga Asani Mbolamu ye Kolobanini. Oh, ye Kutu. Oh, Asani Zanini. Donc, Nyoso Azota la Yamo Nase Azomon la Yamo Mabe parce que ye Azali Motoya Mabe. Donc, Moutouazani Motosi a dit ma cabola ou a mon gâté. Moutouazani Motosi a dit ma cabola ou a mon gâté. Pardon? Arrogant. Moutouazani Motosi a dit arrogant. Ce qui a bandit pour le bas, n'est-ce pas à l'autre? A mon gâté, mon nom. Mon nom. N'est-ce pas? Parce que il y a caca à Yébi. Nyons. Motoazani Motos. Aïe, Nyons. Makamo mingi, to koyi koloba, mpona mbaye, matali, baye bazangi, Motos. Pona biso, esere to lala batu bazangi Motosi? Soki to lali batu bazangi Motosi, to koboma, mboka. To koboma, omoneri, to koboma, mabotaba, ma biso, tu reboues ma paix, ma commission, tu reboues ma mouvement. Dans mon colonel, on a total, boni boni, biso n'a pas la biso. Na nyon so autonobi, na autonobi, tu reboues ça à moi, analyse. Boni boni, biso tozali, baye, bazangi, botosi. Ce qui tozali, botosi, na Jésus Christ yo ase kwa ki alors il dit kolobate biso to la na Jésus Christ oyo enfin Jésus na biso oyo azaye na ino na milita nous suivons un Jésus encore mort ceux qui suivent un Jésus ressuscité kombana na mokolo alelo lokola to yebi ke to zaye ba Christ. Ba mususu ba bokoma ba Kristo na mokola lelo esengeli biso baye tozali kolanda Yesu Kristo oyo asekwaki oyo soki asekwaka te biso baye tosangani awa toliyaki tosangana awa te soki tolandi ye esengeli tozala bato ya kotosa lokola nani. Le col à l'année, le col à l'oral. Dans le bâti, il y a un privilège, misat.
Otoyebi. Mayele, Nzunzu, na bolingo bwa Christ. Disciple bien-aimé de Jésus-Christ, jeune, c'est ça qui a fait qu'il puisse vite arriver au tombeau. Et puis, il était intelligent. Mais c'est son intelligence justement qui l'a aidé à comprendre que Pierre, c'est lui l'aîné, c'est lui leur patron, et il doit attendre que Pierre puisse entrer en premier lieu avant que lui n'entre en premier lieu. Avant que lui n'entre. Et nous, qu'est-ce que nous faisons malheureusement? Notre intelligence, c'est pour nous passer pour nos parents, Bakoba Biloko Pamba, Bayaya, Biloko Pamba, Okolobala Yaya, Okolobala Mama, Okolobala Papa, Yokata Bozoloba, Obim Sabaloba, Motombote, Akondima. Toi, qui quelque part, mon conzinaio, Azali peut-être younger than you. Ça, Nini, ah, moi, les qui a pas mal, petit wana, ayako kabanaï, ayako konzanaï, ayem salaini, yende manager, hein? Président de la commission, Azali moto, lokola yo, kasi, namokola lelo, yende président. Tout ça, yé, la commission. Aumônier, Azali, jeune papa-maman, maman-papa, jeune papa-maman, maman-papa, Kasi, yende, aumônier. Ce qui a émissé nos ligamo, jamais ligamo wana, et vous allez pas la rebondissa, bino. Vous imaginez, ce qui est aumônier que wana est celle qui passe. Nazali motoya ebisangai na ko expliquer yo avant oyimaima. Koyimaima te banana motoya ko tuna pona nini olobi bongo. Hein? Soki tolobi bosa boye bosa la yango parce que ezali pona molamu bongai mokote ezali ndenge ya ngai oyo na koyimu kababino na nzamba. Ndenge toyoki tokomi yango na lokasa la misa. Ressusciter avec le Christ, c'est faire un passage d'une situation vers une autre à la lumière du Christ et en témoigner. En ce jour de Pâques, acceptons de ressusciter avec le Christ, c'est-à-dire de sortir de notre péché pour nous laisser transformer par la force, l'amour et la lumière de Dieu et pour conduire les hommes et l'univers entier vers le Père. Omokolo moye, moi pasika, tondi moi que c'est quoi, na Christ et le mort, na bolongi na lisumu. Nabolongwe na lisumu mpe komitikate mbwe ya bolingo mpe ya mwina manzambe mokongo la biso mpe tokamba bato banso mpe molongo mobimba epai ya nzambe. Voilà, car on est responsable ozala mwana moke ozala mokolo esengeli okamba bato epai ya nzambe. Pour la biso ba bazali ko kamba esengeli toyeba ko tosa. Na biso banso toyeba ko esengeli totosa. Totosa nani? Yesu Kristu oyo asekwaki. Totosa Yesu Kristu, soki Yesu Kristu na yebite toloba nini? Yesu oyo azali na yino na liwa na lilita. Totosa biso. Biso totosa oyo asi.
yango esali ke tosangana awa tososola totala oyo tokoki kozwa mpo ya biso mpe tosalela yango mpona bolamu bwa biso mpe mpona lokumu la nzambe oyo azali na bato ya koyoka ayoka. Awa tolingi totuna mwa mituna na bana ba biso elongwana bana ba biso biso banso tosangani awa soki ya solo tolingi kosalela nzambe to tolingi kosalela zabulo tokoyanola toboyi soki toboyi kosalela zabulo boboyi zabulo na bikelakela bya ye biso na bikoseli bya ye biso wana nde oyo tozali kolakela nzambe mpona kolakisa te biso banso toyambi Yesu Kristu oyo asekwi na mokolo mwa lelo tosambela mpona kosenga ngoya elimo santu ekitela biso banso e nzambe obokasi bonso yo moto okelaki biso oyebaki te tozali bato batawu kasi opesaki biso ngoya elimo santu mpo te ekamba biso na oyo yo olingi yango wana sala te ngoya elimo santu ekita okati ya mitema ya biso banso mpe mingimingi okati ya mitema ya bana ba biso na ntina te bakoka kolonga lisumu mpe bakoka kolanda yo mokolo na mokolo tokobondela yo bongo kokoya yesu kristu wana mi mokonzi wa biso o bileko biso seko thank you.
Moïse, Nazali Boba de Sayo, Kumbo ya Tata, Peya Moana, Peya Ilimo Santo.
John, nazali kobatisa yo kombo ya tata, pe ya mwana, pe ya Eli Monsanto. Angelica, nazali kobatisa yo kombo ya tata, pe ya mwana, pe ya Eli Monsanto. Monica, nazali kobatisa yo okombo ya tata pe ya mwana pe ya Eli Monsanto. Kenaya Sartude, nazali kobatisa yo kombo ya tata pe ya mwana pe ya Eli Monsanto. John, nazali kobatisa yo kombo ya tata pe ya mwana pe ya Eli Monsanto. François, nazali kobatisa yo kombo ya tata pe ya mwana pe ya Eli Monsanto. James, nazali kobatisa yo kombo ya tata pe ya mwana pe ya Eli Monsanto. Sa bango mpote bazala banzene ke ya solo solo ya sekwa ya Yesu Kristo. Botami na molimo
bakomi solo solo bana banzambe bora bora kisate bazayeli susuna minote toko lati sabango elamba ya pembe. Yesu Kristo azali mwinda soki alakisi yo nzela ya solo okokoma na lola soki olandi ye soki otosi ye na nzela akolakisa yo nde okokota na lola kasi soki oboyi okende wapi lifelo tozali kopesa bino mwinda moye bosengeli otika ya kopela mikolo miso pote okoka koyeba malamu ya kosala mpe mabe ya koboya. Thank you.
soki botosi Yesu Kristo botosi ba boti botosi ba mikolo botosi ba bakonzi ba bino bokozala bato ya kosepela na motu Nzambe asalaka bato ya botosi. Bonne chance. So tombete la mamo mamoko. Thank you.
Nzambe
à Koba, Kosala, Katia, Minopote, Kosala, Bilingue, Malam. Toko de la Katan Zambé, Tosan. Mpoya Batobaso, ba Ecclesia Mouba. Awa Bakumina Bomoy Boasika. Poya Sekwa ya Kristu. Baza Lantago, Iso na Bizale na Biasika. Tosan. Et nous avons dit que nous avons un bon son. Voyons qui m'a
ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne sais pas si je suis un peu de temps, je ne